Alléluia. Gloire et louange, Alléluia. Gloire et louange, Alléluia. Que tout soit pour Jésus. Gloire et gloire et gloire et gloire et louange, Alléluia. Gloire et louange, Alléluia. Gloire et louange, Alléluia. Que tout soit pour Jésus. Oh, que le culte de ce soir soit pour Jésus. Que l'intercession de ce soir soit pour Jésus. Que la gloire seule revient à notre Dieu qui a fait le ciel et la terre. Bien-aimé, le loisa vendredi, mon colonne intercession, yango nazo senga na yo otika misala, nyonso za kosala, omi bongisa mpwete topusana na présence na Nzambe. Tendre Père, Dieu de gloire, Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, nous te bénissons, te rendons grâce pour ce temps que tu nous donnes de pouvoir s'approcher devant toi, Seigneur Dieu de gloire. Kita na nkembo na yo, non pas à nous mais à ton nom, donne gloire. L'intercession ya lelo, non pas à nous mais à ton nom, donne gloire. Yahweh, une exhortation pour qu'on a lelo, non pas à nous mais à ton nom, donne gloire. Yahweh, pour la guérison ya bana na yo, pour la délivrance à peuple na yo, pour la salut à peuple na yo, non pas à nous mais à ton nom donne gloire. Matin na yo biso tokita. Nyo se kosanima, lokume pesa mila yo na komo na Yesu. To babeli bongo. Amen. Bien-aimé, tulingi tozo exhortation na biso na Daniel chapitre 6, verset 20, tozo bangotan à partir verset 21. Hein? Tozo continuer na message na biso ya mercredi, la confiance à l'éternel. Qui est la confiance. Les autres sont en dimension de prière. La dimension de prière peut produire dans la vie. Peut produire dans la vie trois choses. Les faveurs dans Nzambe, délivrance dans Nzambe, protection dans Nzambe. Il a commis ça, neto zozo na poko na lelo. Soki obongisi motema na yo, omi bongisi na kundima côté na présence na Nzambe. Na vendredi à lelo, okosonga ndengo yakite, okobima ndengo yakite, et si kozolanda biso kotika la lolenge mokote, quel que soit le problème na yo bien-aimé dans le Seigneur, na zebsa yo faveur ya Nzambe kokite la yo, et ko se multiplier na vie na yo, délivrance à Nzambe ko salemela yo, et ko pesa mela yo na poko la lelo, pe protection à Nzambe pour na vie na yo. On a comme on a Yesu. Daniel chapitre 6. Verset 20. En s'approchant de la fosse, il appela Daniel d'une voix triste. Le roi prit la parole et dit à Daniel, Daniel, serviteur de Dieu vivant, ton Dieu que tu sers avec persévérance, a-t-il pu te délivrer des lions? Et Daniel dit au roi, roi, vis éternellement. Mon Dieu a envoyé son ange et fermé la gueule des lions, qui ne m'ont fait aucun mal, parce que j'ai été trouvé innocent devant lui. Et devant toi non plus, ô roi, je n'ai rien fait de mauvais. Alors le roi fit très joyeux, et il ordonna qu'on fasse sortir Daniel de la fosse. Daniel fut retiré de la fosse, et on ne prouva sur lui aucune blessure parce qu'il avait eu confiance en son Dieu. Bien-aimé, Nzambe afandi na lola, mais misu na ye ezali awa na mabele, ezotala bayenge bengi.
pour soutenir bango. Na mbongo ya mokristo ezalaka bisengo na bisengo te. Bible lobi le malheur atteint souvent les justes et l'Éternel en délivre toujours. Na mbongo ya mokristo esengo ezalaka pasi pe ezalaka. Mais na pasi nde bayebaka ya solo soki nzambe aza na yo ou aza na yo te. Mais mpo nzambe azala na yo na kati ya pasi na yo, lokola pasi oyo tozali kovivre lelo na confinement oyo, osali eloko te lokola Daniel asalaki eloko te, mais lokola alingaki kotambola na sembo, azalaki kotosa nzambe na ye, azalaki kobanga nzambe na ye, alingaki kaka kokumamela nzambe na ye, bandeko na kosalaka bolamu okoki kokutana pe na pasi. Mais soki ozali sembo na makambo ozali kosala na pasi wana, bitumba ata eye faveur ya nzambe kozala likolo na yo okolonga. Bible lobi Daniel lokola azalaki mayele kati na baninga na ye bakonseiller ya roi, baluki motifi nini bakoki kokangela ye po te baelimine ye, bamoni te. Balobi tokozwa ye kaka na nzela ya losambo, basali likopa na bango, mokili emesana na likopa. Yo oyo zokama makambo ezoleka lelo, nazorapele de la part du Seigneur, likopa ebanda lelo te, bakomplot ebanda lelo te, bastratégie satanique, diabolique, sorcellerique, démoniaque ebanda lelo te. Oza mokristo ya liboso te po vivre yango. Biso ba Kristo lelo tokomi kokamwa makambo aboye uti wabe banda lelo te. Diable aza na musala na ye badakala. Nzambe pe asalaka na ye bande. Kaboyi motasambela fokaka guma meleke kuna roi. Nde yango na nzela na ngone bakoswa Daniel. Daniel a continué prière. Bien-aimé, kotika prière te. Kotika prière te. Kotika prière te. Ataba mibe kwa famille ekwe ndenge nini. Prière. Ataba mibe kwa mukil yekwe ndenge nini. Prière. Ataba zikangi yo pona prière. Bien-aimé okobika. Prière wana ekotina nzamba telema asala na vie na yo. Daniel akomi kosambela. Bakristo lelo tokomi kolenga. Tokomi kobanga. Non, babanga ka soki ozana kati na erreur. Daniel ayebaki ete azalaki na erreur te parce que azalaki kogumamela nzambe. Oyo alobaka kogumamela bikeko te bobele nzambe se moko akeli. Bien-aimé, Daniel atie confiance na nzambe. Basali complot, bake kofunda ye, baye kokuta ye azosambela. Bamemi ye devant roi. Mon beko déjà si ba décider ki ndenge ba décréter état d'urgence lelo ceux qui ba kokuta yo zo tenir équipe ba kokanga yo ba koloba mo otosi mi beko te bien-aimé. Oh nzamba za lokumu mais na mukuse ba suivre Daniel malgré motema malamu ya roi, malgré reconnaissance ya roi pour na Daniel et pas ya Daniel, mais ba suivre Daniel parce que mon beko c'est pays roi se asigné à kosa lotemate ba memi Daniel na akwake na libula bakosi ndeska na sanari. Bien-aimé, Bible lobi roi a défié Daniel. Alors Daniel nzambe no salela kana molende nyos oyo tela ka confiance a délivré na bakosi. Bible lobi Daniel a confiance à l'Éternel. Nzambe alakisi epa ya roi ke ngande moto na tiaka bino ngande moto na kana pouvoir da kolongola bino. Yeba ata osana pouvoir lelo nzambe nda tiaka nzambe pe moto alongolaka. Bien-aimé, nzambe asali makambo misato ya liboso a faveur ya nzambe kiteli Daniel. Kosi na Yuda a interdire bakos bameka kofungula monoko te
basimba Daniel te ata moko tanguluma na pokola lelo tika faveur na Nzambe kitela yo bakoso bazonguluma liboso na yo lelo bafanda kimia na kombo na Yesu Kristo ya mibale bien aimé bakosi barekile bafandi nie Nzambe ya délivrer Daniel alekisa butu mobima na bakosi eya na butu eya na moi nakobanga eloko te yawe azali mosungi na ngai nakobanga eloko te yawe azali mobateli na ngai na matiti na mobeso bule yawe azali bule yawe azali bule bien aimé Daniel butu mobimba lali na bakosi bakosi bafandi nie parce que kosi na yuda kiti bakosi batosi Daniel tene batosi kosi na yuda oyo azalaki kati na Daniel bato bakotosa yo amana uti denome dimanche na kolobela bino tala soki otokisami na molimo santo okokoma homme extraordinaire Daniel akomi un homme extraordinaire bakosi baepaniaka moto te le roi qui ne recule devant qui que ce soit le lion mais mokolo wana barekila devant Daniel pona Daniel teme pona likabo na Nzambe pona présence na Nzambe kati na Daniel bien aimé dans le Seigneur troisième chose Nzambe abatela ye a faveur ekiti a délivrer ya bateli na poko na lelo eske ozali ozotelema to bondela tia confiance na Nzambe maladi wana ekoboma yo te tia confiance na Nzambe pasi wana ekosilisa yo te tia confiance na Nzambe bien aimé bandoto mabe wana ozolota ekokokisama te au nom de Jésus tia confiance na Nzambe bitumba wana ozobunda ekolonga yo te au nom de Jésus tia confiance na Nzambe baporte ekangami liboso na yo ekofungwama au nom de Jésus alléluia roi ayembangu na tongo na mawanyo sabenge Daniel est-ce que Nzambe na yo oteli confiance oboy kotosa mible konanga est-ce qu'a délivré na bakosi oh bien aimé Daniel alobi roi soit kimia vie éternellement Nzambe a délivré ngai Nzambe akangi monoko bakosi naza na bomoi alubobi msa Daniel abima ata na pota te ata na linzaka moko te ya liyo na nzoto na ye bien aimé nazoloba nokobima saint sauf yango telema tobondela eya na butu eya na moi nakobanga eloko te ya na butu eya na moi nakobanga eloko te ya wazali mosungi na ngai nakobanga eloko te ya wazali mobateli na ngai na matiti ya mobeso eya na butu eya na moi nakobanga eloko te eya na butu eya na moi nakobanga eloko te ya wazali mosungi na ngai nakobanga eloko te ya wazali mobateli na ngai ya matiti ya mobeso ata na confinement ata na pasi nakobanga eloko te ata na maladi ata na bitumba kobanga eloko te ya wazali mosungi na ngai nakobanga eloko te ya wazali mobateli na ngai na matiti ya mobeso ebule ya wazali bule masi ya zali bule ya wazali bule ya wazali bule masi ya zali bule ya wazali bule masi ya zali bule ya wazali bule Nzambe na délivrance sopanguya na yoe na délivrance sopanguya Nzambe na délivrance sopanguya na yoe na délivrance sopanguya azali na moto te yawe kolo sunganga azali na moto te yawe kolo sunganga azali na nguya te masiya kolo sunganga azali na moto te yawe Alléluia, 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 alléluia.
Yesu na kombo na Yesu tokolonga. Bona Yesu na kombo na Yesu tokolonga. Bona Yesu na kombo ya lelo tokolonga. Bona Yesu na poko ya lelo tokolonga. Bona Yesu na lusambo ya lelo tokolonga. Bona Yesu na bomo ina biso tokolonga. Bona Yesu na konfinema oyo longa. Bona Yesu tokolonga ye tokolonga. Ye bona Yesu tokolonga ye tokolonga. Ye bona Yesu tokolonga kolonga. Bona Yesu tokolonga. Bona Yesu na bitumba tokolonga. Bona Yesu na maladi ye tokolonga. Bona Yesu na kozanga ye tokolonga. Bona Yesu na bitumba ye tokolonga. Bona Yesu bien-aimé tokolonga pona Yesu masiya bana kotombola nkolo bana kopesa merci na Nzambe oyo a exhorté na poko na lelo oyo déjà allumer moto ya molimo kati na yo po ete oyeba na kokota na présence na ye avec foi enfin te obima na biloko misato oyo kolo topesi yo merci. Merci Yahweh, merci pour la maloba na yo. Merci liloba na yo eza bomo eza solo. Tondimi solo na yo. Ekambo na biso. Yahweh merci. Liloba na yo bana kosala na bomo ya ma sœur. Liloba na yo bana kosala na bomo ya mon frère. Liloba na yo bana kosimba moko na moko. Yahweh tongwama na yo na pokwa lelo. Oza Nzambe, oza Nzambe. Oza Nzambe ya solo. Bule Nzambe mosantu na Israël. Mokote akokani na yo, mokote alobaka lokola yo, mokote asalaka lokola yo. Nani oyo akoki kosopose na makanisi na yo, oyo deside kosala salaka yango. Talatina nazo tombola yo na pokwa na lelo, pozali awa, oza na bomoi, na vie ya ndeko na ngai, oza na bomoi. Na libota ndeko na nga, oza na bomoi. Na mboka Congo, oza na bomoi. Na konfinema oyo, oza na bomoi. Oza na bomoi. Oza na bomoi. Oza na bomoi. Na kombisi yo oza na bomoi. Mususa kokana yo azate. Akotikala kozala te. Tomoni yango na konfinema oyo Nzambe. Yango na tombola yo. Na moni okritiste moko te. Na moni Nzambe moko te. Na moni nganga kisi moko te. Na moni moko te abeti tola loba. Na Nzambe na silisi etumba oyo. Oh Yahweh. Moko na moko asonge pai na yo. Tala tina nazo tombola yo. Po sala bisongolo. Ya koyeba yo le vrai Dieu. Alléluia. Osala bisongolo ya kosalela yo le vrai Dieu. Osala bisongolo ya kogumamela yo le seul Dieu. Oza Nzambe ya bakufi te. Oza Nzambe na bomoi. Ozomona makambo ezoleka. Okiti pona na kosoutenir bana na yo na kombo na Yesu. Bien-aimé banda kosenga sikoyo. Nzamba bana kosoutenir yo. Amoni complot bazosala pona yo. Amoni complot yo bazosala pona yo. Oh, peuple congolais, Congo Zaya Nzambe, Congo Zaya Nzambe. Oh, tala amoni complot bazo sala pona libota na yo. Amoni complot bazo sala pona bana na yo. Amoni complot oyo bazo sala pona musala na yo. Amoni complot oyo bazo sala pona vie na yo. Hallelujah. Hallelujah. Bien-aimé yebisa Nzambe. Na zebe tozomona complot wane utie pai na yo te. Yango soye Nzambe siko atelema soutenir yo. Nenga soutenaki Daniel. Daniel a yebisi roi. Oh, roi vie éternellement. Na yebete na sali mabete. Ezala na misu na Nzambe pe na misu na yo. Na sali na nga mabete. Bien-aimé déclarer innocence na yo. Daniel peut déclarer innocence na ye. Nzambe a justifié yo, a soutenir yo à cause de ton innocence. Kondela na kombo na Yesu Masiya. Yahweh na pamboli kombo na yo. Na kombo na Yesu Kristo sia Saint-Esprit. Ozomona ba complot oyo Satana na bato na ye bazo sala pona ngai. Bazo sala pona ndeko na ngai mwasi. Bazo sala pona ndeko na ngai mobali. Bazo sala pona libota ya ma sœur. Bazo sala pona libota ya mon frère. Pona bana ya ma sœur. Pona bana mon frère. Nzambe ozomona ndenge bazo salela ndeko wana complot nesika musala kote ba éliminer ye kote ba effacer ye
po ete mosala na ye ebeba, po ete vi na ye ebeba, po ete vi na ye ekoma ya pasi. Bien aimé, basali complot ba éliminer Daniel, bakosi balia Daniel, histoire à Daniel esila. Ozomona ndenge bazosala complot po basilisa histoire ya Congo, po basilisa histoire ya peuple congolais, po basilisa histoire ya église, po basilisa histoire ya basali na Nzambe, po ete basilisa histoire ya peuple saint na yo. Mon Dieu, kita Nzambe, kita Nzambe. Lobe ete biso tozali kosalela banzambe mosusu, lobe ete biso tozokota banzela mosusu, mais soki eza kaka yo Nzambe, kotika biso te. Kita yo soutenir biso, kita yo rendre biso justice te, kita yawe Nzambe confondre banguna na biso, kita yo panzama kita na bango, kita yawe yo confondre bango, nengo teki confusion na tour ya Babel, ta confusion na ngamba banguna na biso, ta confusion na ngamba banguna libota na biso, ta confusion na ngambo ya banguna ya eglise na biso, ta confusion na ngambo ya banguna ya Congo, ya RDC, yawe tia confusion, boye bazolinga ete bango kaka barenye, tia confusion na ngambo na bango, boye bazolinga kaka bango nde bazala malamu, biso to souffrir, tia confusion na ngambo na bango, yawe lelo, tosengi na yo, orande biso justice, oh yawe, obebisa ba complot na bango, obebisa ba plan na nyango na bango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, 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 Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna na Yahweh, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna na Yahweh, Hosanna, alléluia, Hosanna na Yahweh, Hosanna, alléluia, Hosanna na Kolo, Hosanna, alléluia, Hosanna na Yahweh, et Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna. Bien-aimé, bana boyebisa Nzambe tala ndenge bakoki kobwaka yo lokola Daniel na kindoki, babwaki yo na bakisi, babwaki yo na maladi, babwaki yo yebisa Nzambe akitsa faveur na ye likolo na yo, bakisi wana, kindoki wana, maladi wana, esala yo eloko moko te, na kombo na Yesu bondela. Oh Yawe Nzambe, omoni omokozi omona esika bake kotia ndeko na nga mwasi, esika bake kotia ndeko na nga mobali, esika bake kotia vi na ye, sante na ye, musala na ye, mayele ya bana na ye, avenir ya bana na ye, esika bake kotia mboka Congo. Yawe omoni esika bake kotia église locale, se kotia lombinza na bondeli yo kita na pokola lelo. Yawe multiplie tes faveurs, kita yo délivrer église, kita yo délivrer peuple na yo, kita yo délivrer Congo, kita obikisa babeli, kita obikisa ndeko na nga azobela, kita okangola ndeko na nga bakangi na kindu, kita okangola ndeko na nga bakangi na molili ya satana, kita okangola ndeko na nga bakangi na prison satanique, kita yo bimisa ye kanga minoko ya bandoto, kanga minoko ya bakosi ya mokiloi, ya bakosi ya jelombisi, ya bakosi ya RDC, ya bakosi ya mabota, bakanga monoko, balie bana na yote, badeshire bana na yote. Oh kosi na yuda kita kanga minoko na bango, tosengi faveur na yo, délivre peuple na yo, tosengi faveur na yo, protège peuple na yo, tosengi miracle salema. Yawe Nzambe, toteli yo confiance qui te délivre, tosengi faveur na yo na pokola lelo, tosengi faveur na yo na musala na biso, tosengi faveur na libota na biso, tosengi faveur na mabota na biso, faveur na yo na evre na yo, faveur na yo na mboka Congo, ote plein ya munguna ekweya, bakosi ya RDC bakweya, bakanga monoko, balia RDC de te na kombo na Yesu, kosa libota na bino akanga monoko, azonga sima liboso na yo, azonga sima liboso musala na yo, azonga sima liboso ya sante na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na sengi faveur na Nzambe likolo na yo,
nasengi nzamba délivrer na maboko bakosi ya libota na yo ya bakosi ya mboko ya bakosi ya quartier ya bakosi ya église au nom de Jésus abimisa yo bima na kati na bakosi bima sain sauf bima guéri bima bonne santé griffe moko te ya kosi ekozwa yo na kombo na Yesu nzambe na yo akumisama na vi na yo nasengi nzambe akumisama na vi na yo nasengi nzambe akumisama na libala na yo nasengi nzambe akumisama na musala na yo nasengi nzambe akumisama na sante na yo maladi wana esili na kombo na Yesu bituma wana esili na kombo na Yesu banguna na yo ba remplacer nesika na yo banguna na yo ba remplacer nesika na yo ndenge ba remplacer na place ya Daniel bango bakota na libula bakosi pe bazala épargner te tika nzambe na lola délivrer yo na pokola lelo na nzambe abimisi yo bima na prison satanique na kombo na Yesu bima na prison ya diable na kombo na Yesu bima na kindoki wana na kombo na Yesu bima na bakiso batie yo na kombo na Yesu bima na maladi wana na kombo na Yesu bima na malédiction wana na kombo na Yesu bima na mauvais sort wana na kombo na Yesu bima na imprécation wana na kombo na Yesu faveur ya nzambe ezosimba yo tala ndenge ozobima obimi okumisi nzambe otatoli bolamu na ye na kombo na Yesu tika nzambe azwa lokumu tika nzambe azwa lokumu tika nzambe azwa lokumu merci pour la confiance oteli nzambe na ntango oyo merci pour yo boyi koteka vi na yo merci pour yo boyi kobebisa vi na yo otie confiance na nzambe tala faveur na nzambe ndenge ezobila yo okolala nzala te okozanga belei te okokufa te maladi wana ekoboma yo te yawe bitumba wana ezobongwa na victoire longa na yo na kombo na Yesu zwa kimia esika ozali nzambe apambola yo nzambe apambola bana na yo nzambe apambola sante na yo nzambe apambola vi na yo nzambe apambola libota na yo nzambe apambola église na yo nzambe apambola église kasi ko Dieu lumbinza nzambe apambola RDC merci mpona banguna bakoeshue bakoeshua kaka ndenge mokonzi na bango eshua liboso na nkolo ndenge mpe bango bakoeshue liboso na yo epona yango faveur na nzambe ematisa yo faveur na nzambe ematisa yo tika kimia na nzambe ezala kati na bino tika kimia na nzambe ebila bino ozala kobanga te nzambe aza na bino merci mpona maso asali kolo totondi yo mpona exaucement de prière merci mpona grâce na yo merci mpona faveur na yo merci mpona protection merci mpona délivrance accordé peuple na yo sa merci nkolo mpona batémoignage lokumu ezonga epai na yo na kombo na Yesu tobondeli bongo amen bien-aimé annonce ezali mibale tolingi koyebisa bino mama Maele si azongaki akomelaki biso lobi jeudi na ngonga ya 3h du matin akomelaki biso azali na ndako tozali kosenga na bino bokoleka na ndako kolendisa ye botika ye moko te bozinga ye bamama bozinga ye baservante de Dieu bozinga moninga na bino azala ye moko te le corps ekoya le 8 corps ya papa Maele ekoya le 8 de ce mois le 8 juillet ezoya yango tolobaki chaque association $50 ou plus chaque cellule $50 à contribution plus tozopambola cellule ya grâce à Alexine ndakisa malamu oh mon Dieu nzambe pambolelanga cellule oyo bien-aimé nzambe apambola bino de ma part na kombo na Yesu bomona Yesu bolamu nekoleka ayokaki mbela oyo pe apesi contribution na ye bino botikali pe bol pesa bino déjà boyoki mokolo koya yako bopesa contribution to honorer musala na nzambe asali musala makasi kati na lingomba na biso mardi ya semaine tozobanda okomona bandeko na biso évangéliste l'église na biso locale bakoza sur le terrain bakoleke pa na bino na bandako bobanga te baye mpo na bino nzambe atindi bango na nsima formation topesi bango en collaboration avec African Enterprise bakokita sur le terrain mpona kotia en pratique mateya oyo mpona koteya bino bafamille